Kwanga congolais. Kwanga 1 euro, hein? 1 euro kwanga. Congolais na buka. Vraiment. Kwanga 1 euro. Oza na ye. Omonaki ye na voiture baleki boye. Ça va, Christian? Attends d'abord. Ah. Peut passer, vous n'allez pas sortir. Bon, Congo, oyo eza ferme na ngai. Congo, on doit changer. Ngai tala. Natika Kinshasa, nauti poto, bato ya poto basala eloko te. Me tala mambo osala. Nga baninga mosusu na poto bosekaka biso tosala eloko te. Naye nasali ferme na kwangwe. Tala mambo osali nga. Olongoli biloko nyonso, banyama nyonso oke na bango. Sikoyo na obetela moninga nini lisolo yaka na kwango somba zamba. Amawa nga nauti mboka mosusu. Navanda na Belgique. Me naye natongi ndako ya boye na katikati ya zamba. Bato basalaka awa ba congolaise na ba congolais. Me tala makambo bosali nga. Ferme etikali vide, nyama aza te, nde soso aza te. Pusa kuna bamona. Me bolobi kaka Kisekedi abongisa mboka, Kisekedi abongisa mboka, me tala mambo osala. Soso te, eloko te, nyama te, moyen nanu tokita kote ba mabata basila eza te. Sikoyo nakobetela ndeko nini congolais na Belgique lisolo aya po asala makambo na mboka na ye. Congolais lamuka na esprit. Ta nde bosali nga. Bon moto aboya ye place oyo atiaka mbongo ne nyonso. Bolingi na nasala AVC nakufa. Po yo otikala na mbongo oliesa bana no. Ubi olia yango na libumu. Nzambe apambola bino. Nga na ya na kwango. Nabimisa mbongo na nga nasombi mabele oyo. Malamu nasombaka yango na mbongo te. Nga bana oyo nyonso bayebi courant likolo na nga. Bayebi ndako ya tole likolo na nga. Mais malamu nasombaka mabele oyo na mbongo te. Naoloba na nkombo ya Yesu Masiya. Oyo alie biloko na nga ata oyo akolia nguba na nga. Eh, soko Yesu alandi yo te, bomengo na yo nyonso etikala epa na nga. Nga leo na olela, ferme etikali vide. Nyama aza te, taba aza te, meme aza te. Mais congolais na otyango na Facebook. Oyo alie eloko na nga to azwaki nguba na nga. Okokota na se ya mabele okotikala esclave na nga. Que Dieu vous bénisse.